Kembote, kembote koka kokanda dia okulujene Kongo mono ipange no toyo ne Kongo waopaikidi disongelevo nsamu ngina diao dikambe kanda aphangizama ensamu ngina yao dili kulukamba vo mbuteto tukalanga yani kwa kuputu Père Mulangi ndio nazaya kene zina die Père Mulangi Antonio Makwa yandi vidi singudiani kuna Luanda mama mulu ana mama mulu ana ingudi outa mbuteto yakala Père Mulangi Manu Antonio Makwa engudi eto kesabalanga kafwa musuka idina vo embutama kakukhamba vo nleke kambe kanda vo muno phidisi ngudi ama e mama mvula zezingi kafuidi zao mama fuidi e 98 anos de idade 98 ans mama akufi na yango mama kautuka muna 1921 donc ingudi eto kautuka muna 1921 ewau tumwene vo tokamba kanda phasi vo atu azaya engudi eto itomeni zinga katuleni kala yekiadi kokuma katuzeko vo nani lwaka muna mvula zilweke ngudi eto kansi engudi nakagute ngeye engudi navoke nakodiaka ko kadi kala diambu die ye kiese ko fiti kala kaka ye ye kenda ye kiadi muntima kansi ngudi eto tomene zinga kwani idina vo awo azeye embuteto Père Mulangi Manu Antonio Makwa ene mbilani alena kumbokila phasi vo lovanika condoléance vo diambu kina dia de banga yani mosisika kambe kanda emono penga kake video vo e kanda desire ya ilumbu atu aengi avidise atu kwa ku Londres e kunavata tulinanga diaka ye mbuteto Mayala Zakaria Mayala yandi diaka leke yani we yaka mwana ni khasi lulemvuka mwana ni khasi ofuidi kuna Africa do Sul mwana oyo yakala 53 anos 53 ans mwana mwana khasi yani ofuidi yani ntukanda kansi yani kwa kuphutuka kalanga e mafwa maziama e zono kie sabala no e zono e, dia 10 ya aziama elufa kuna Africa do Sul le 10 octobre enyona zieme kuna nleke manu mayala diokophilula zingilanga kwako tubakilake tsangwe nkaka pasteur Lito Exilio pasteur Exilio engudian diaka fuidi mazono kuna Luanda pasteur Lito Exilio engudian onguta yandi diaka fuidi mazono mama kawawa fuidi kuna Luanda eyandi diaka endiona una imbilani kabokela kavanika condoléance e diambu dinka kanadikonda yandi kutukamba e mono mukona kamba kaka ngina nge yatu pasivo lozaya endiona uli nanga kikundi endiona mutu wao ke nanga bo esikanda lobokela pasivo lovanika mvovo ye conforto dio dio idiambu ngakhala diawo die kulukamba ekuma emambu makona mkona vanga memeni nanga bandeko oyo nalobi nalobeli bino sango ya mama mulu ana mama oyo abotaki Père Mulangi akufaki samedi na Luanda mama akoli akufi na 98 ans 98 ans mama akufi na yango donc soki likambo oyo abi Père Mulangi oyo aza na message ya kopesa ya bacondoléance abengi na numero na ye oyo boza na yango bozalaka na yango toujours bosouhaite bacondoléance puis boencourage ye mais mama akufi na mbula ebele oyo biso ta mosusu tokokóma te. Donc tozali na mawa mpo na kokende ya mama, mais tozala mpe na esengo mpo na bambula oyo mama asali na mokili. Mosusu naza nango ya koyebisa bino ke tozali mpe na ebembe ya ndeko Adamo Kilola. Oyebi ke mama bana na ye akufaki, donc ebembe eza nanu sur place. Bandeko nyonso tu oyo bayebi adresse na numéro ya telefone osi napesaki déjà, toujours bolocaliser na adresse napesaki bino, kobenga ndeko Adamo. Soki bapesi nga programme ya enterrement, nakopase bino yango. Toza mpe na pasteur Lito Exilio, ye mpe mama Kawawa awuti kokufa lobi na Luanda. Mama mpe ya mokolo, soki naza na bonne mémoire, asali ba 78 ans, soki nasali erreur te. Donc mama mpe akufaki lobi na Luanda, mama ya pasteur Lito Exilio. Oyo bayebi ye toujours, bokoki kobenga na numéro na ye, kosouhaiter bacondoléance, koencourager ye, et puis koyeba soki likambo ezali, apesa biso baprogramme to apesa bino baprogramme. Oyo etikali, tokoinformer bino. Donc yango message nazalaki nango na passe bino mpo na journée ya lelo. Loto masala, ciao ciao. Itoine Congo pangi eno bobilanga. Acho que essa mensagem chegou a todo mundo sobre o falecimento da mamã Mulu Ana em Luanda, sábado, que é a mãe do nosso irmão Pedro Mulangi Antônio Makwa. Também o falecimento da mamã Kawawa, que é a mãe do pastor Lito Pastor Exílio, que aconteceu ontem em Luanda. E temos também o óbito do nosso irmão Adamo Kilola, que encontra-se aqui em Londres, a falecida da ex-esposa dele, aqui em Londres. Essas aqui são as mensagens, o resto é ligar as pessoas, eles próprios terão informação para nós. Abraço a todos. Associação Angolana, Ana Nekongo, no Reino Unido. Abraço a todos. Tchau, tchau.